Congofrance.com. Kolinga mais je tente oyeba ete ke ozolinga musicienne, ozolinga vedette. Mama mwana moninga bafingaki boye te. Je crois yo mpo obota bana mibali, okoki kofinga. Oh, je crois yo mpo, j'espère que yo mpo obota bana basi, okoki kofinga mwana moninga boye te. Nga so naza mama ya meje tante, olongoli makolo no na ndako nango, ye ntango okoma kaka na bandi kobeta yo. Meje 30 aza vedette ya biso bacongolais, ayembelaka biso, abinelaka biso. Mama naye komona luketunu wana eza ya lokuta te. Luketunu wana modele obinisa yango ntango ozobina, eza na mosala ebele esala. Igor, tala ndenge otraumatise mwana mobali oyo alingi ti amela poison ya mafuta ya suki. Papa, bapoison eza ebele. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Balandi nyonso ya congofrance.com, toye lelo lisusu to bandeko na biso, toza na esengo ya koya lisusu kosolola na bino lelo mpona makambo ezoleka na ba réseaux sociaux. Biso nyonso tolalaki, tolamuki, Nzambe alamusi biso, apesi biso pema, me tomoni biso nyonso makambo elekaki banda butu na ba réseaux sociaux na biso. Tokomaka so tolali, tolamuki, toyebi kaka eloko moko ekoya lelo. Likambo nini eyeli biso? Likambo eyeli biso ya ndeko na biso Igor Balou na sœur na biso Mege 30. Mon frère, ovandi combien des années na Mege 30? Combien des années Mege 30 a trompé yo? Kaka ya lobi, soki ya lelo nde omoni yango mabe, obimisa Mege 30 ndumba partout na monde entier. Lelo baomona ye na monde entier, bakoyeba ke Mege 30 wana, mobali na ye Igor Balu abimisi ye ndumba na réseaux sociaux. Biso tosepelaka kotala, komona, mais réputation ya mwana mwasi, basi, bandeko na ngai nyonso ya basi, réputation na biso ezobeba mingi à cause ya mibali oyo tozozwa. Oyaki poto na ndenge na yo, okomi ya bokutani na Igor Balu, bozovivre na Igor Balu lelo. Papa, soki olingi omela poison na yo, Igor, so osepelaki ya solo komela poison, pourquoi pas tomelaki poison yango en cachette? Otiki kaka lettre ke omela yango en public, bato nyonso bazomona yo, osali video, eloko nyonso ekomi kaka video. Tokende boye, video ifo osala kaka video. Balandi na biso ya Congo France epa Mese Didier Dipumba, bolanda nanu, totala nanu makambo oyo ekomi kokɔta na ba réseaux sociaux na biso na epa bandeko na biso bacongolaise na bacongolais. Ekomi nini? Tozokende wapi? Yango YouTube oyo babimisaki yango kaka mpona babêtises? Je crois pas. Ozwa komela poison na yo, et puis poison nini ozomela? Mafuta ya suki, hein? Efalaki oya ta bapoison eza ebele ya komela, efalaki oprépare un bon poison. Ntango ozoya, omoni mwasi na bamessage yo, kasi batata na biso bakanga, bamama biso akala bakanga mibali na bango na bamessage te, to bakanga, bakanga kutu na mibali boye, mobali aobima na mwasi na mbeto, maloba te. Baréseaux sociaux ezalaki te. Bongo babanda osuka ndeni ya biso ekomi likambo réseaux sociaux, réseaux sociaux, réseaux sociaux na makambo oyo obimisi. Oyoki lelo mama na yo ene nyonso abomba na kati na ye ya Mege 30, or ke bakanga déjà Mege 30 ndoki na famille na yo. Ndenge okendaka kotika bilamba na yo, basapatu, bamapapa, biloko na yo nyonso evandaka epa ba Mege 30, bamama na yo balelaka ndenge mwasi olingi ye nyonso eza epa na ye. Bamama no azolela, ata yo moko eloko bosambwisi Mege 30. Mama no azoloba mpo olingi nalongola makolo na nga na ndako, nakende kosala désordre. Eh, bino bosala bêtise na bino awa na poto. Mama na Mege 30, ntango mosusu aza kuna na Kinshasa, moi ezobeta ye na tata na ye na famille na ye, ntango mosusu moi ezobeta bango kuna. Bino bovandi ya likolo ya sentiment na bino, bakende kofingela ngo mama na Mege 30 na Congo. Bino, Igor, efo pekisa mama na yo. Yo ntango ozwa kolinga Mege 30, oyeba ete ke ozolinga musicienne, ozolinga vedette, mpo MC Mege 30 aza vedette ya biso bacongolais, ayembelaka biso, abinelaka biso. Mama. Naye komona luketu wana eza ya lokuta te. Luketu wana modele obinisa yango ntango ozobina eza na mosala ebele esala Igor. Tala ndongo traumatise mwana mobali oyo. Alingi ti amela poison ya mafuta ya suki. Papa, ba poison eza ebele. Eh. Sangisa no kaka ba antibiotique ebele omeli ekomi poison na kati no ebomi yo. Mais bato bakufaka ya kobatama te. Soki ya solo olingi okufa falaki obombama. O panique monde entier. Mais bezino mabe. Bezino mabe. Efalaki osala ata ba bezo ba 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 ba, ba Kenny West. Eh. Basara minene basalaka. Yo oza kosalela biso beza komela kisi mpo okufa mpo na mwasi. Mama na yo mpe alobi mwasi moko zoba bolole ndumba ya salite mibali nyonso balalaka ye. Me yo mama na yo azofinga me je 30 mibali nyonso balalaka ye. Me yo mpo osepelaka na eloko wana te. Okangamaka ya place wana lelo olingi omelela yango ti poison. Mama, mwana moninga bafingaka ye te. Bana mibale bakutanaki na balabala. Bolingo nde moto ememaki mwana na yo Igor pembeni ya Meje 30. Meje 30 te nde alingaki Igor, je crois pas. Igor nde alingaki Meje 30. Bolingo nde ekutanisi bango, ekangisi bango. Bandumbo ya minene baningisaka mokili. Babala ebongo Meje 30 akoki kobala te, ezala azalaki salite, azalaka na poubelle, mais lelo aza na poto azoyemba. Nga nasepelaka na ye, yo oza molaso, nga naza molaso. Asi alobaki yango ti, yo oza molaso, ye pe aza molaso. Nga nasepelaka ne kaka ndenge po aza congolaise neti ngai. Mama mwana moninga bafingaki boye te, je crois yo po obota bana mibali. Okoki kofinga, oh, je crois yo po, j'espère que yo po obota bana basi. Okoki kofinga mwana moninga boye te. Nga so naza mama ya meje tante longoli makolo no na ndako nango ye tango okoma kana bandi kobeta yo. Zoba na bino mibale moto ekutisaki bino. Okoki kokotisa ba parents te? Tokomi wapi? Tozokende wapi? Tozokende wapi bandeko na ngai? Tozofingisa ba parents. Bêtise ekomi tout le temps bafingaka ba parents na biso na kata ba YouTube oyo. Bafungolelaki yango mpona boye te. Mpona boye te. Soki bolinganaki abi amonela yo pasi, ayeda yo to andimaki te okoki kosala ye boye. Oui. Toyebi ke na ndako na ba Paris kuna soki oyeba ndako ezalaka ya mosusu pasi. Abandaki kofutela hotel, obandaki kofanda eza bolingo mpo ye azoprofite na yo mpe mosala butu mpe ezalaka pasi. Ye azoloba ya ye pasi, ebongo yo osalelaka ye. Ya yo nde eza facile. Mais j'ai 30 ma sœur. Et puis mwana mwasi moko namoni na Congo kuna asali video azofinga mais j'ai 30 ndenge esika azalaki na miziki liboso nde basakana sakana na ye nde balalalala yo nde babima bima na yo na mibali wana yango olongwaki. Magali oza congolaise neti mais j'ai 30 okoki kofinga ndeko no congolaise te. Ba Ghanéen, ba Ivoirien, bango nyonso ba Angolais tomonaka bango bafingaka bandeko na bango te. Bato nyonso bakoma kotala kaka biso nde tofinganaka, tolinganaka te. Oza na likambo ya Meje 30, ofingi Meje 30 mabe, suis désolé Magali. Oza na Kinshasa kuna moyo ezobeta yo. Meje 30 aza aza na niveau na yo te parce que Meje 30 soki abimi kote nyonso akozala mboka nyonso akozala bato bakotelema. Yo nani akotelema? Nani ayebi yo? Moto ayebi yo aza te. Okolata elamba Versace ya ngwanzo ya makasi, ozomona pe ngwanzo ya mabe. Olati otelemi ofinga Meje 30. Suis désolé. Oloba yo oza soki ndoyi ya mwana ba Igor ba, oh, oh, olingi oyeba ndeni Igor Balu azwa yo. Ye wana alingi akufa lo mpona Meje 30. Mpona nga Igor Balu, félicitations. Oza vrai mobali. Mobali ya solo so alingi mwasi. Non mais j'ai 30 félicitations. Tu es une bonne femme. Mobali alingi akufa mpona yo. Mobali alingi akufa mpona yo. C'est que oza elengi makasi. Félicitations à toi. Mais conseil na opesa oza ndeko na nga mwasi. Mobali soki esa fingi yo. Po nayoki Igor Balu wana alobi bien. Mibali nyonso balingaka mais j'ai 30. Mais j'ai 30 aza ndumba mpona ye. C'est que eloko mo oyo ezangaka po afinga yo en face ezalaki yango. Yango abimisa yango na se ya kanda oyo alingaka amela biso mafuta ya suki. Et puis mafuta wana alingaka amela ezalaki ya yo ti mais j'ai 30. Ti afinga yo, complicité bosalaki eza mabe makasi, esimbi te, parce que mobali akoma ye na kanda makasi, azalaki déjà na haine. Et puis mama na mobali modele alobi no aza na haine na famille, mobali balingi yo te, babi mpe kobota eza te. Sala tout soki moya kobota ezali, obotela bango ata koko kado ya kokabela, ata koko moko kaka na mbongo. Mwana bango babi okweyisi mwana na bango Igor Balonga aza na mbongo oyo okweyiseli ye, aza na mbongo. Moi si désolé, si désolé mama. Mama vraiment azwa, azwi tana. Est ce que nde eza na epanza na ba na voice wana epanzani partout? Biso toza na yango, hein? Yo mama okofinga mwana moninga salite, ndumba pamba pamba, salite, mais ndumba pamba pamba, mwana no azolala na ye, mwana no azobima na ye, seke mwana na yo mpe akomi salite, akomi pamba pamba. Topezaka bamwa koloba na minoko na biso, biso bamama, biso bato toboti bana mibali, eza facile te, eza difficile kobota deja mwana mobali. Dodo Ndona, ma copine privée personnelle, moi ça Jean-Paul Lukusa, Nafi Lubanga, Mami Mwanza, mwasi ya Kiskisombe, boyoka nanu likambo ekweyeli biso, hein? Likambo ekweyeli biso ya monene. Renate mo, ma petite privée, Chantal Lola, ma sœur, et mawa mingi mpona makambo oyo. En tout cas etouche nga makasi, esali nga vraiment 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 mpasi, esali nga esengo te komona mama na Igor Balu kofinga vraiment mais G30. Esali mawa, mais G30 oza na avenir molai mpo oza nanu mwana moke. Yeba esika nini otie likolo. Leticia Mafuta, yo ozalaka wana kaka so oyoki obi tantine yo, soki olobi boye nga nakangamaka kaka panzi, opartageaka baémission na nga kitoko. Tina Marie Hélène, ma copine, zala kaka wana. E Nathalie Kalamba wana, bami na nga Facebook, bopartage eloko ntango ya bopartage, bopartage, bopartage. Merci epa na odi, merci Didier Dipumba et merci et bonne soirée à toi. Euti epa na nga Maggie La Lionne. Balandi nyonso ya Congo France, bolanda likambo ekweyeli biso oyo ya mege 30 ya mobali ne Igor Balu. Me mama, esika ozali, maloba olobi eza maloba moko ya mabe. Igor Balu, yeba soki olingi mwasi, mama na yo ntango azokana mabe to azoloba mabe mpo na mwasi, efo yeba kotelemela ye. Mpo na nga Maggie La Lionne, conseil na kopesa mege 30, zwa position, parce que oza mobola. Mobola na moto ya mbongo esimbaka nango te. Me nga nayebi na mindele ekipaka te, na biso bato mwindu ekipaka. Bato mwindu balingi koloba mingi, ta nde bafingi yo salite, ndumba, salite. Esali biso mawa na soni. Me nkombo wana Igor Balu wana, nalandi yango bien, nga natambola na Igor Balu eza nkombo ya Babrazavillois. Babomaka biso deja lokola basilime G30. Yo baolinga yo, Babrazavillois balingaka bato te, balinganaka bango na bango, balingaka bato te. Okekangama na bango, baobala yo. Merci na balandi nyonso ya congofrance.com. Pour la visibilité et la promotion de vos produits et marques, contactez www.congofrance.com. Meilleur site de la diaspora avec plus de 80 000 visites par jour, avec une diversité de émissions politiques, musicales, culturelles, sportives et des scoops à temps réel sur le plateau ou en mode duplex. Pour la publicité, visibilité, na promotion ya ba produit, entreprise, na ba appartement na bino, vous contactez www.congofrance.com. Meilleur site ya diaspora, na plus de 80 000 personnes bakotaka na site na biso na mokolo moko et ba émission ya ndenge na ndenge. Ba émission politique, musicale, culturelle, na ba émission moko ya découverte et ba duplex na temps réel. Awa actualité nde actualité. Et Kinshasa, Mikili, d'accord. congofrance.com. congofrance.com. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.